Oui. Les lobayanzambe, bon moya seko, oya bakoko na biso, ekoti kala seko, na kombo yanza kumba, na kombo yanzambi mpungutulendo yambanza velela, na kombo ya maweja nangila, nyamolo ibanza akonga mongali. Solo se solo, tokutani susu bon mome sano, kasi tozani na ngonga mingi te, toza plus ou moins na 30 minutes. Ya mate na biso mkola lelo tozo ko faire évoluer makambo etali bonté na biso batu mwindu lolenga kanto koki ko bénéficier ka yango pamba te tolobike utanza makela likolo onse achela biso plusieurs énergies o ngana to sengeli to absorba kapona to faire avancer bola mwa bomoto na biso pona to faire avancer revenir à bénédiction ya mobimba bomoto na biso to bungisaki. Donc, lelo tozolo be la troisième édition. Ya Mamako Konzinga, azali na biso na bomo ibwa seko. Pona mutamtaza na identité spirituelle. Ya kiboye. Donc, atozolo be mangamo itali ba identité spirituelle ya bat na batu. Soki, yo komi chrétien, obungisi identité na yo, okomi ko defato pe ko diembele na identité batu mususu ba européen de baza ba chrétien. Soko musulman, au bon ici identité spirituelle non au comme au diembelande na identité ya ba arabe so comme bouddhisme au comme au diembelande na identité ya ba tumusu so comme hindouisme asko biso to lobi ke biso peto na identité spirituelle ya bo moto na biso. Donc chaque peuple a une identité na malgré nzamba za moko pour na tous les peuples du monde, mais chaque peuple a ko pratiquer to pe a ko sola na nzambe wana selon lo lenge oyo ki bomoto na ye sengeli esola na nzambe to pe lolenge oyo bakoko na ye babandaki ko solola na nzambe elo ba nzambe bomo ya seko. Donc le loto lobe la 3e edition pona makambo etali ko clarifier un peu mambi matali la détermination ya programme ya fait ya bonté. Donc le loto lobe la mwamuke programme wana fait ya bonté nde nto bando celebrer ngona mukolo ya vendredi et salama chaque vendredi. Donc de to sa lelo et tikali de vendredi pour na to conclure so to sali vendredi wana ya to sa sous séance to progresser na leçon et vendredi o ye kolanda kuna ya suka to clôturer a wana ngape na osa sous live té mutu na mutu sko akomi kolanda ba programme o déjà établi par rapport à fait ta bonté malgré ba continuité na ngwe ya kasima mais o to sa na ya 5 vendredi et vous permettre biso to ba déjà mobimba ya fait pona et permettre biso to bénéficier ka to pe to arracher bonté wana éclairer na ba part ya bola mo bo moto na biso lelo ba nzambe bo mo seko wa ba koko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba pona mokili mobimba. Kongo, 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 mabela bako kweye, Kongo ya beto. O Kongo, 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 etonda palata eye, Kongo ya beto. Kongo, mboka bakoko, Kongo ya beto. O mboka ya nzambe, Kongo ya beto. Oh, Kongo na beto, Kongo ya beto, oh, mboka ya nzambe, Kongo ya beto. Oh, Kongo, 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 mabele ya nzinga ye, Kongo ya beto. Oh, Kongo, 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 etonda na walo ye, Kongo ya beto. Kongo, mboka kitokwe, Kongo ya beto, oh, mboka ya nzambe, Kongo ya beto. Oh, Kongo na beto, Kongo ya beto, oh, mboka ya nzambe, Kongo ya beto. O Kongo, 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 mabele bako kweye, Kongo ya beto. O Kongo, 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 elaka kimbangweye, Kongo ya beto. Kongo, mboka ya kokwe, Kongo ya beto, oh, mboka ya nzambe, Kongo ya beto. O Kongo na beto, Kongo ya beto, oh, mboka ya nzambe, Kongo ya beto.
Congo, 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 elo bakimpa vita, Congo ya beto. Congo, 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 elo banyame gaye, Congo ya beto. Congo, mboka kitokwe, Congo ya beto. Oh, mboka ya nzambe, Congo ya beto. Oh, Congo na beto. Congo ya beto, oh, mboka ya nzambe, Congo ya beto. Oh, Congo, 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 elo bagotima, Congo ya beto. Oh, Congo, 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 elo bamafuta, Congo ya beto. Congo, mboka bayindo, Congo ya beto. Nzambe Congo ya beto, oh Congo na beto, Congo ya beto, oh mboka ya nzambe Congo ya beto, oh Congo, Congo, Congo elo baba koko banso Congo ya beto, oh Congo, Congo, Congo mabele ya mutwe Congo ya Congo. Kitokwe Congo ya beto, oh mboka ya nzambe Congo ya beto, oh Congo na beto, Congo ya beto, oh mboka ya nzambe Congo ya beto. Talamba pasi na bitumba pe minyoko na mboka nyonso ya bakoko mabenza kolanda landa kaka biso na nzambe nde elongeza. Tala bapasi na bitumba pe minyoko na mboka nyonso ya bayindo mabeza kolanda landa kaka biso na nzambe nde elongeza. Kimbangu mobikisi mokili mobimba komisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Mokili mobimba komisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Tala bapasi na bitumba pe minyoko na mboka nyonso ya bayindo mabeza kolanda landa kaka biso na nzambe nde elongeza. Tala bapasi na bitumba pe minyoko na mboka nyonso ya bayindo mabeza kolanda landa kaka biso na nzambe nde elongeza. Kimbangu mobikisi mokili mobimba komisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Mokili mobimba komisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Tala libota nweza konyoka mamo yindo poyo tika kinzambe ya bakoko sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya seko yokozua. Tala libota neza konyoka mamo yindo poyo tika kinzambe ya bakoko sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya seko yokozua. Kimbangu mubikisi mokili mobimba komisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Mokili mobimba komisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Tala libota neza konyoka mamo yindo poyo tika kinzambe ya bakoko sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya seko yokozua. Tala libota neza konyoka mamo yindo poyo tika kinzambe ya bakoko sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya seko yokozua. Kimbangu mobikisi mokili mobimba komisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Mokili mobimba komisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Ndeko nanga bongola makanisi nayo mwana Kongo kundola bokoko nayo. Mape monde bongola makanisi bongwa na maso ya mabe yo bombande yo bwa na poisa mokolo wana ngambo yo kozala wapi na tala tala ya nzamba bakoko nayo. Bakareme yo salaka loku mwa satana baveye yo kenda kakela sakindoki
Mo umbwa bukwa bapa ya yokomi mobola na mboka na yokongo mboke tonda na bomengo pastere bongola makanisi bongwa na maso ya mabeyo bombande yobwa na poisa mokolo wana ngambo yokozala wapi na tala tala ya nzamba bakoko nayo mabonza yo zuwa kaboko kwa bayuda Tala na kati kosa yuda tele melio lo sambo na yo sans effet oyo salaka liboteza kosila ndoki zo banani ndeko nanga bongola makanisi bongwa na maso ya mabeyo bombande yobwa na poisa mokolo wana ndeko yo kozala wapi na tala tala ya nzamba bakoko nayo Tojali koloba kachobo ikoyoka, na losambwa bapa ya biye mana soloka. Okaboli kindoki na kacha kongo, liboteza kosila ndoki zo banani. Meshela be, bongola makanisi, bongwa na maso ya mabeyo bombande yobwa. Na poasa mokolo wana ngambo yoko jala wapi, na tala tala ya nzamba bakoko na yo. Mabonza yo zuwa kaeza bonza mbete, tala na katiko sa yuda tele melio. Bakareme yo sala kakela sa kindoki, yo mwana kongo sosola yo zali nani. Oza koyo kakasi yobo iko salela, lilo bako kokimbangu yobo iyango. Moumbo abukwa bapa ya yoko mimobola, na mboka na yoko ngombo ketonda na bomengo. Pastere, bongola makanisi, bongwa na maso ya mabeyo bombande yobwa. Na poasa mokolo wanande koyo kojala wapi, na tala tala ya nzamba bakoko na yo. Toza likolo baka chobo ikoyoka, na losamba bapa ya biye mana soloka. Okaboli kindo kina kacha kongo, liboteza kosila ndoki zo banani. Meshela be, bongola makanisi, bongwa na maso ya mabeyo bombande yobwa. Na poasa mokolo wanande koyo kojala wapi, na tala tala ya nzamba bakoko na yo. Bayaki na tembe po baka bola libota kongo, kimbanzi seleka sukisa makambo. Ayaki na tembe po babebi salio poso moindo Kimbanzi sele kasu kisa makambo kimbanzo Kimbanzi imana matita nzambe seleka Mabelongwa awomboka ya kongo Totikala na bomo ya petwa sena kunya nzambe Galoba kimbangu sole kokisami Maloba kimbangu solo mobi kisa loposo moindo, kimbanzi sele kasu kisa makambo. Maloba kimbangu solo mfuluzia loposo moindo, kimbanzi sele kasu kisa makambo. Kimbanzo, kimbanzi imana matita nzambe seleka, mabelongwa awomboka ya kongo. Totikala na bomo ya petwa sena kumbwa nzambe, maloba kimbangu solo eko kisami. Christianisme ya kipone kabola bonde kwa bayunda, kimbangu sele kasu kisa makambo. Protestant ya kipone bebi sabo moto wa bayindo, kimbanzi sele kasu kisa makambo. Kimbanzo, kimbanzi imana matita nzambe seleka, mabelongwa awomboka ya kongo. Totikala na bomo ya petwa sena huya nzambe, maloba kimbangu sole kokisami. Protestant e ya kipone bebi sabo moto wa bayindo, kimbanzi sele kasu kisa makambo.
Izila me ya kipo na koka bola lopo somo indo. Kimbanzi seleka sukisa makambo kimbanjo. Kimbanzi imana mati tanzambe seleka. Mabelongwa awomboka ya Kongo. Otikala na bomo ya petwa sena kumbwa nzambe. Maloba kimbangu solwe kokisami. Jovise ya kipone zongisa lopo somo indo. Kimbanzi sele kasu kisa makambo. Maikarie ya kipone bebi sabola mwaba indo. Kimbanzi sele kasu kisa makambo. Kimbanjo, kimbanzi imana matitanzambe seleka. Mabelongwa awomboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwa sena kumbwa nzambe. Maloba kimbangu solwe kokisami. Jovise ya kipone kabola lopo somo indo. Kimbanzi sele kasu kisa makambo. Shekina ya kipona kobebi sabo moto waba indo. Kimbanzi sele kasu kisa makambo. Kimbanjo, kimbanzi imana matitanzambe seleka. Mabelongwa awomboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwa sena kumbwa nzambe. Maloba kimbangu solwe kokisami. Liloba nzambe bomo ya seko. Oya bakoko na biso. Ekotikala seko na kombo ya nzakomba solo. Pona mukili mobimba. Kembo, kembo, kembo nzambe mpungu. Kembo si wasolwa. Kembo, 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 kembo mvidi mukulu. Kembo si wasolwa. Zaya yoso kembe la baboba kwikila munzambi mpungu tulendo Kongo. Kembo, kembo, kembo ache maunga. Kembo si wasolwa. Kembo, kembo, kembo anyamolo. Kembo si wasolwa. Kembo, kembo, kembo maweja. Kembo si wasolwa. Zaya yoso kembe la baboba kwikila munzambi mpungu tulendo Kongo. Kembo, kembo, kembo ache maunga. Kembo si wasolwa. Solo se solo nzambi abakoko na biso nzakumba. Ole nkumu. Nyamolo ibanza. Maweja nangila akonga mungali chema unga mbunga. Tobele liyo na kombo ya mama koko nzinga. Moli monanguya oya simbi. Mambi matali bola mwebo moto wabiso. Baindo banso ya mokili mobimba pe. Mokili mobimba. Solo se solo mama koko nzinga. Ozali fololo oyo engengaka. Na balangi mitano. Pona tokuta na milimo mitano oba simbi. Biteni mitano ya mokili mobimba. Kati kati, likolo, suka yandelo, oto bengi no, nse, pe mupanzi, natina ete, boton disabiso, na bokasi ya kukamba mokili mobimba. Natina ete, bongengi sanzela, ya bomo inabiso, pona nyonso, emona na pwelele, peto sepela na maso, oyo bulukela kibiso, pona toye ba bozindo ya mokili ya musuni pe ya mokili ya molimo ya biso loposo moindo pona totambola ndenge elongobani pe tolakisa manso nzakomba abomba nakati na biso pe nakati ya bomoto oya kabela kibiso uta boye na biso lekolonse ozali minzoto ya tongo oyo elamusaka linongi na biso pona totombola manso o nzakomba. Achaki na kati ya bomoto na biso. Pambate achaki bomoto ya poso na misala na yango. Pona toko kisa mokano ya mobimba ya kombo na nzambe o ezanga suka. Pe etonda na bisengo ya libela na libela. Tobele liyo mbala mitano. Pona kotosa mukolo na yo mukolo o minjoto ya tongo engengisaka makasi. Bola mwe bo moto na biso pona to sepela na nzakomba elongo pe to simba nyonso na maboko pe
tobatela mobimba na nzakomba oyo ebombama na kati na biso mpona tozala bato ya solo. Tobeleli yo na bosolo pe na basolo ya bafololo mitano oyo etonda balangi ebele ekutisa biso na milimo na nguya ya bakoko na biso bayindo oyo bakomema biso na bozindo ya mokili mpona toyeba lolenge ya bakoko bwa biso pe toyeba misala na bango pe tobimisa na mpwasa makanisi na bango kitoko bazalaki na yango pamba te bazali bato ya yambo. Emonana mpona bayeba koya nsima na biso bayeba bino pe bolamu manso bolukelaki biso bato ya lelo pe bayeba koya nsima na biso pe bongo na bongo. Tobeleli molimo na yo na nzela ya bilembo ya mabende wolo ngengele palata esangisi mpona kozongisela biso pe kozongisa biso na nzela ya solo ya etamboli ya bomoto na biso mpona tokutana na bolamu manso bobongisaki mpona eleko na biso bilenge ya nkoto mibale. Ozali molimo oyo engengisaka bomoto na biso mpona tolingama na mokili mobimba mpona bato banso basepela na lolenge na biso mpona bato banso batombola lokumu na bino bato bosalaki biso mpona tozala oyo bolingaki tozala mpona bileko nyonso. Ozali fololo oyo elongolaka biso kati na konuna pe ezongisaka biso kati na kibolenge nyonso mpona toumela na mokili mpona tokokisa mokano ya etinda na nzakomba kati na bomoto oyo akabelaki biso wuta boye na biso likolo se. Ozali minzoto ya tongo oyo ematisaka biso likolo mpona toyeba bokasi ya bomoto na biso mpona tokengela malamu manso mapesamelaki biso na bokebi nyonso pe toyeba ntina ya bomoto na biso na kati ya mokili. Ozali likunzi ya etamboli ya bayindo banso ya mokili mobimba pamba te botikaki bilembo wuta zamba ya mambenga mpona manso ya mokili ebongwana pe bolobaki yango polele ete bolamu nde ekotonga bisengo ya libela na libela. Ozali misisa ya bafololo manso oyo esimbi bomoi ya bato banso kati na mokili pamba te bafololo ya basolo ya makasi ezali kolongisa biso kati na momekano ya milimo na mbindo mpona tososola nzakoma malamu mpona bolingo bwaye. Ozali bafololo oyo epesaka biso esengo pamba te olobaki yango polele ete okongengisa minzoto ya bomoi na biso mpona tososola malamu manso bino bokundolaki na kati na mokili na nzakomba solo. Matondo mingi na nzambi mpungutulendo ya mbanza velela elongo na mama koko nzinga na manso bakoko na biso batondisaki kati na yo na boyebi nyonso okaniselaki etando ya mabele ya mokili mobimba mpona tososola malamu nyonso oyo epesamelaki biso na nzakomba. Kombo na bino ezali nguya ya kozongisela biso manso oyo tobungisaki etikala se bongo mpe totomboli kombo na bino elongo na nzakomba likolo na nyonso bongola meso mwene etikala se bongo mpona mokili mobimba totondo mpona nzakomba totondi mpona mama koko nzinga mpe bakoko nyonso batiaki mbelela tala ya kozongisa biso nzela oyo ekozongisa biso bisengo ya manso oyo tobungisaki totondo totondi mpona biso mwa bilenge ya nkoto mibale oyo tobengami bato ya moi mwa lelo totondo totondi mpona bayo bakoyingela nsima na biso mpona kotombola esika biso tokosukisela misala oyo bakoko bapesi biso yenda totondo totondi mpona mvuluski mbangu likunzi ya elonga pe mobikisi ya mokili mobimba oyo mama koko nzinga alakaki mpona kosikola biso pe kopesa biso nzela mpona tokokisa mokano ya nyonso totondo
ezali esengo mingi ndenge tokutani lelo tokutani na 3e edition ya okanisa molimo na nguya otobengi mama koko nzinga azali na biso na bomoi bwaseko eloko bake bakona biso bakufa te bazana kati ya etoile po mama koko nzinga tozoloba ye akota na etoile mukolo ya vendredi ya minei vendredi ezoya ndeto kolobela ndeni asalaki déplacement spirituel na epo longwa na corps physique agevana na kati ya etoile oyo engenga ka pembeni ya sanza to babengi yango étoile du matin mais biso soko to komo benga ombala moko étoile ya mama koko nzinga po bango pe bapesaka na komba bakoko na bango po na ba absorber to pe ba bénéficier na ba énergie nyo sezo ko parcourir na kati étoile wana mais so ingana yo to fongoli miso na so to bandi ko landela évolution ya étoile wana elingo lobake bomo to nangana yo kangola mananyoso pa bate na likolo o bomona ka toza na plusieurs sortes des étoiles. Tu expliques que les étoiles sont dans les colos, il y a 5 coins, 5 branches. Il y a des comètes. L'étoile wana azo ko activer topé ko tombe la sixa bat na kata mokil. Tu as une étoile ya 6 branches. Les étoiles oyo ezo travailler na makambo etali ba force. Donc école Congo na drapeau oyo maman zinga ya village Matamba na 1666 wa bunene na ba portugais atikela ka biso la politique africaine atikaka drapeau ezagi na étoile wana ya 6 branches ala long ko tobe la politique na lolenge ya batu mwindu to ko expliquer drapeau wana ezala ki pe to ko lakisa yango ezandenge moko lelo yo so balobe la carte afrique. Dans la carte d'Afrique, bon, on a carte wana oyo to yebi biso nyonso lelo ezali na démagogie par rapport ya présentation ya mundele. Po carte wana ezali selon mundele ndenge akaboli etando ya Afrique, mais véritable carte na to lakisi yango te. On a sima mikolo ezali koya to représenter bino véritable carte ya étendu mobimba ya Afrika ndenge bakoko na biso ba planifier ya kipo carte lelo tozo sala ezali carte ya démagogie par rapport ya partage colonial oyaki na 1885 na lisanga ya Berlin c'est que mutu mwindu nyonso kondima carte o nde ba mindele ba carte na ndenge na bango ba dessiner biso to kondima yango te meto yesu ko to présenter bino vraie carte o bakoko na biso ba planifier ya ka selon responsabilité en charge o nza mapesaka bango na étendue ya Afrika parce que to ba déjà que carte o bomo na lelo bo benga carte d'Afrique. Mutwa salagi yango kombo na Léon d'Afrique. Aza Arabe, aza 50% Mascate ya Égypte, 50% Arabe ya Asie. Yene mutwa salagi représentation cartographique ya continent na biso tant ba ngomba yaki ko banda esclavagisme puisque na colonisation esclavagisme ba Arabe ne ba débita ki liboso ya européenne. Donc to bi ke toza communauté internationale bantu poto samisa ba Arabe. Tout ça me s'appelle ba européen, tout ça me s'appelle ba américain pour ba américain to ba ba joviste donc ba protestant et ça toujours ba européenne mais banane ba sali ba américain et ça ba européenne donc ba américain ba ba na ba européenne bon ba créer religion na mongo ya utabiso na boulou et que ba ben yango témoin de Jova mais le lot toujours ba makambo na tête au kenena logique des affaires ya ko présenter bino likam na likamuna réalité na yango. Pour montrer une zone d'ima, oh bah y a qui va imposer qui est la colonisation, mais vrai sens y a qui pour montrer une année nous exposer en côté, on se commence à toyer les bino exposition y a mobimba pour montrer un abisso. Soit vous faites à Noël, tout le vite Noël, ils ont fait y a pas payé, montrer une n'a pas droit de fêter cette fête pour ajouter la que la maman abe. Soit vous faites Noël, ils ont le gros là, besoin d'ima bah un ami nous va comment va payer, les lo en Afrique mobimba bah africain va comment va payer. Pour nous, pour faire taka déjà Noël, ezoko chabino na lien. To ezoko pesabino, to ezoko permettre bino se familiariser na ba lien diabolique. Ce qu'on peut dire au bon ma fête à Noël, tout le monde nous peut à remplacer fête na le 24 décembre et to benga en fête ya récite. Dans le 24 décembre, to proclamer déjà que biso to ko fêter fête ya récite. Pour na to kabwana sikoyo na ba mindele ndombe puisque to monique ba mindele ba jouer biso politique moko ya syncrétisme ba juka makambo bande ko salue bande ko nuire biso ba Yesu ba doté ngo ba tuna bande ko na biso ba tumwindo bande ko na biso to ba osele ngo to ko évoluer té donc to za kaka na cercle circulaire et to tambu sa biso avant to bonga photo za kaka bango ba décider pour na biso avant to voyager photo za kaka bango ba décider pour na biso alelo africain komi soit juive visa poto akekumisa nzambe na komisio parce que pambolinga na juive visa mais
yangwana te benediction, benediction nzambe ezali vis-à-vis ya babola munyo so apesaki biso. Ezala ngoma ngama ba visa te, ezala ngoma ngama mbongo te toza 1 million elingo ba te za benediction lem so jo on andenga mabe, lem so po yibaki. Mais vrai nzambe mbongo nzambe ezande na ba contenir ba nature na oyo ya chaki na disposition yanga na so ngana oyo photo ba ndenge to kengela. Ba bien-être wanyo supo na tous wa charge ya mutu nyo supo ce que to lobi ke mokili mobimba lokwa nzamba kabele biso mokili na ina biloko na ese ke to za ba responsable ya biloko ne wana tu donc to kotike la groupe de gens te po na ba gérer ka ngo après ba pesa biso ndenge ba on ba ligne o lelo to benga ba gouvernement ya ngosko biso to e comme la communauté internationale puisque to mo ba gouvernement wana bazali traité par les européennes européennes même tazo commander bango yango moni mutu mwinda zo lela elle n'y a pas parce que européen a 60% 70% a otike la ba mindele ndombe wana ba 30% alba on va zo pota nango yango zo créer ba désordre ce que toyé to botola 100% n'y a sou ya revenir mboka Congo to pe ya étendu Afrika pour na to disposer on pour na peuple na biso avant to kipe siko makambo ba européen. Voilà bitumba oyo etikali ya souka ndé to beke to kobuna na ba européen pe to okanga bon to samsa bon parce que bando kya vie na biso eza bango. Mais si tu vis en ignorance, tu dois reconnaître le parcours de ton cas. Et donc, rien ne marchera tant que tu changes le président 10 fois. Et le monde est simbaté. Avant tout, il faut toujours avoir la logique des affaires, il y a un mode de vie à Bomoto Nanganayo. Mais elle est l'autre côté de l'Italie, la détermination, il y a un programme qui a fait ta bonté. Fait ta bonté, tu dois faire ça chaque vendredi. Non, les lots ont fêté 3e édition, vendredi on a fêté 4e édition, vendredi on a fêté 5e édition, to clôturer les moutons, to comme ça, les gens na anglo yoza. Parce que tous ali na lo sambo, tous appelés na ba leçon, ya oezo ko concerné, mate ya oezo, to pezo concerné ma kambou ya bonté. Pour na to préparer directement fête ya récite, to préparer pe bonne fête. De l'homme noir, puisque nous avons fait une bonne fête. Nous avons fait une bonne fête, tout bon fête. Beaucoup bénéficier, revenir à bénédiction, parce que nous avons fait une bonne fête. Nous avons fait un programme, nous avons fait un lengue, nous avons fait un bon fête. Nous avons fait un fête. Nous avons fait un bon fête. Nous avons fait un bon fête. Nous avons fait un avantage de vie. Parce que nous avons fait un se retrouver un avantage de vie, il faut asservir mon bimba, yamakambo etali, bon motonaye. C'est ça, tout le monde a fait des cas, on a fait des français. Le programme a classé en Europe. Il faut en Europe. Il faut tout. Et il faut tout changer le système. Tout ce qu'on vrai système, c'est que le système est un vrai système. Pour ceux qui pratiquent, il développement pour nous élever. Mais il faut que nous pratiquions. Pour nous, il faut la détermination, il y a un programme qui a fait sa bonté. Tu l'as déjà fait ta bonté chaque vendredi, mais première prière, tu peux le sambo et bandana 5h juste. Donc, on a 4h30, on s'est préparé, le gars a fait ta propriété, il y a un propriété, mais il y a un balali. Mais à partir de 5h juste, il faut que le sambo na yo. Le sambo à 5h, et ali qui permet de faire ta fréquence. Il y a un moli, moi, maman, qui est en train de faire. Tu as besoin de 6h. Ils allaient ouvertir des activités familiales, propriété, andaku, pe yabana, pe environnement na yo pour na réception ya bonté. Tu as besoin 9h, ya tongo, comme 3h d'ita tongo, kovanda mesa moko na libota, pour na kolia lisanga, ils allaient premier. Ouverture d'absorption. Donc, pour nous absorber l'énergie, nous avons 4 caractères. Il faut tout vendre, il faut tout respecter. Sauf ça, il fait tout. On est ensemble, on est dans la famille, on bénéficie de bonté. Sauf ça, il fait tout. On respecte le programme, on bénéficie de bonté. Donc, pour nous bénéficier de bonté, nous avons 6 heures, nous avons ouverture des activités familiales, propriété, andakou, yabana, pe environnement, pour la réception et la bonté. Maintenant, 9 heures, par an, vous allez obliger de vendre mes amoko, na libota na yo, pour la colia lisanga, nous avons une première ouverture d'absorption des énergies. Nous avons un midi, nous avons une visite familiale, pour visiter ma flair pendant 1 heure.
pe kobeta masolo ya mama koko nzinga na sima kolia esu na lisanga na 14h losambo pona absorption des énergies oyo tokosele la misala ya kotombola bisika bakoko na biso basukelaki na 15h tozana dialogue familial kosolola na libota pe koyeba makanisi ya moko na moko na libota bana na mwasi na yo na bana na oso baza na ba age po tozobenga ya ba mikolo meso baza bana mike bino ne mutu boko bimisa bango mwa mke ba visiter libanda e après bozong si bango meso baza ba mikolo baza na droit d'accès ya kotambola na heure déterminée après ba kozonga po na bosa continuité de la fête. On te bise 15h tout un dialogue familial kosolo la na libota pe koyeba makanisi ya moko na moko na libota. 16h tout un liberté familiale bana batambola na baposa na bango. Ça veut dire bana batambola na baposa na bango. Ou baza bana mike to mi mama na ba je ou bien ba jouer sur place pour sakana visite. Il y a bibliothèque bantou, ça veut dire à la longue, tout le monde peut avoir une bibliothèque. Et vous avez mais vous avez une bibliothèque pour consulter ma solo na bango. Et vous avez toujours toujours moral. Est-ce que vous avez toujours que vous avez une bibliothèque de l'homme noir? Que vous avez fait une nuance tout, fait une boye, ce que vous avez fait, que visiter la bibliothèque, parce que visiter la bibliothèque, il y a tout le monde qui a fait la kibobiso. Donc, on a fait une réclame, ce que tout le monde peut faire l'oba. Vis-à-vis à tous les peuples du monde, puisque tout le monde est injustice, c'est-à-dire que tout le monde est l'obité arabe comme dans le Coran, européen comme dans la Bible, américain comme dans le Bible, dans la religion, chinois pas le Bible, mais tout le monde est l'obité. Tout le monde est un traumatisme, tout le monde est troublé. Il y a un enseignement, il y a un vandalé, tout le monde est un place à Okendete. Soit que tu es chinois, ou chinois, ou chinois, soit que côté européen ou bah européen bah bah qui toque na lola à comment transformer là on peut combiner cela on peut banzer oh na kokende na kokende na lola kokutana amasi amobikisi na kokende lokoleli ya kende ki na kokende na na lola tobi makamwane dali concept européen soki yo mutu mwindo komi zoba koyemba ke oke na lola lokoleli ya kendaka soto tuni o dajo ele akendaka ozan réponse te elingo bake fimbo akekele kotambola likola batu nyonso baza na tembe ya kowanga na kibobango mpona tokangolamo seke fimbo eye koboma mutu te me eye kolongola démagogie eye kolongola masonge oyo e enveloppe savoir to pe bomoto mobimba ya mutu mwindu mpona amiyeba te oyo azali anto bi 16h tozaza na liberté familiale bana bakotambola na baposa na bango. Mais il y a un moment déterminé pour que nous avons toute sa continuité. Nous avons une visite à la bibliothèque Bantou, l'absorption des odeurs de fleurs. Nous avons le droit de faire ça. Nous avons le droit de faire ça. Nous de faire ça. Nous avons le droit de travailler dans le salon. Nous avons 18h. Nous avons la table et le mot sous la libota. À partir de 18h. 21h, kolia ya suka avant losambo ya suka. 23h, tosa losambo ya suka ezali pona alimentation des énergies oyo to conserva ki na mukolo mobimba. Donc pona to alimentaka ba énergie oyo biso to banda banda 5h obeti na losambo na to lobi ezopesa biso to kota na fréquence. Ya molimo wana ya mama koko nzinga ezo circuler na mukolo wana ya vendredi. Meso to tsa jusqu'au losambo ya 14h to lobi ezali makambo etali losambo oto benga lokola ya 14h ezali pona absorption des énergies oto kosala la misala ya kotombola bisika bakoko na biso basukelaki. Mais losambo sko ya 23h to lobi ezali pona makambo etali alimentation des énergies benerjo to ozwa na 5h. Na ya 14h to kwa alimenter ngo sikoyo a partir ya 23h pour na bonté wana ezala éclairer même on la mouki samedi bat bando lulo kak même otamboli dimanche bat wazo monoka loko zo ngela o komi différent na bango nzoka ozaka ndenge mona bango mais yole msusu o absorba ki be énergie ya étoile o ebima na butu yango eko protéger o ti kongela na o ya tongo donc to zala na pouvoir moko bat bando ko apprécier biso.
par rapport ya makambo to zoloba na combinaison des odeurs de fleurs na réunante auto zo benga lokola des étoiles. C'est ça auto lingaki to apprendre na famille na biso nyonso le poisson moindo pa mbate to bungisa programme topé mode de vie na biso ya auto zo telenga donc mboka ve bonga faut to remplir ba mode de vie oyo et ko correspondre na lolenga bo moto na biso nde to bande se retrouver ce qu'on a ba reveni ya ba bénédiction topé ya ba bola mwana nyonso. Dans notre vie, le samba 23h, nous allons pour l'alimentation des énergies oyo to conserver qui dans mon colo mobimba. Et c'est là que nous allons un pot de fleurs. Donc, nous allons pour mon roi fleurs. Nous allons plusieurs couleurs. Nous allons 5 fleurs roses différentes. Il y a 5 couleurs. Wana et vous permettre de faire un appel d'assistance. Donc, ce que nous allons faire, vous avez un fleur rose moko, mais vous avez un fleur rose blanche. Et vous avez un fleur rose moko, vous avez 5 couleurs, vous avez plusieurs couleurs. Si vous avez un côté, vous avez 5 fleurs roses, mais vous avez une diversité. Donc chaque fleur rose a plusieurs couleurs, plus ou moins 5 couleurs. Et vous permettez que vous avez un appel d'assistance. Vous avez un assistant, vous avez un éclairé, bonté. Pourquoi tu sais le chiffre 5 dans ma maman Kokonzinga? Chiffre 5 est la force et la pénétration. Ils ont représenté 5 continents. Mais si vous avez le chiffre 3, tu as dit 6 heures et 5 heures. 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures. Tu as dit 3, 3, 3. Tu as dit le chiffre 3 égale clé d'ouverture et le parcours. Donc, pour nous maîtriser, tout stabiliser le parcours, nous devons nous attendre pour nous saisir l'opportunité, la bonté, toujours travailler dans le chiffre 5 et le chiffre 3. Le chiffre 5, c'est le rôle de code et la pénétration pour nous avoir un contact avec mon maman. Mais le chiffre 3, c'est la clé pour nous ouvrir le parcours. Il y a Mobimba, il y a Makam O et Tali Kibobiso. Pour na etambola pe to bénéficier revenu ya bolamu ya chaque makam. Donc pour na mukola lelo to suki wana to lobi 5 heures lo sambo pour na kokota na fréquence ya molimo ya mama kokonzinga. 6 heures ouverture des activités familiales to bandi propriété na ndaku bana pe environnement pour na réception ya bonté. 9 heures kovanda mesa moko na libota pour na kolia lisanga, première ouverture d'absorption. 12 heures visite familiale, ko visiter ba fleur pendant 1 heure pe ko beta masolo ya mama kokonzinga na sima kolia na lisanga. Le sambo ya 14 heures pour na absorption des énergies oyo to kosaela misala ya kotombola bisika ba koko na biso basukelaki. 15 heures, dialogue familial, kosolola, na libota pe koyeba, makanisi, ya moko na moko, banana mwasi na ona bana, et toye kozwa 16 heures, liberté familiale, bana ifo pe sa bango akse batambola, quelques temps après ba ozonga pona bo clôturer fête, donc bana ba otambola, na ba posa na bango, so baza bana mike, kome mama ona ba je, to na ba park, to na ba place nyons obino bolinga bo mema bana mais na place moko naturel oyo ekoki ko éveiller le sou bana ko mema bana na ba place ya ba distraction te ko mema bana place moko so ozana ba jouer ba jouer au tel ba onanda ba sakane so ngo mema on a jardin ou mema on a jardin na parc ou mema on a parc pokuna ba ko visiter nature bala moko bo muntu na mongi ba no kola ba ye ba existence il y a ma coquine on sonde ma pc et bisou mais souvent nous mais place par distraction par tout la va distraction on a pas goyer par sous importance il y a beaucoup de monde dans la cache mon kid en 2016 les liberté familiale ban à batambola n'a pas posé na bango bah j'ai visite il y a ma bibliothèque ban tout donc à la longue tous dans la bibliothèque obisou toi nous visiter ce qu'il y a qui bon monte la bisou pour monte moins de tout ce qu'on a livré t ma bibliothèque tout au bas tout le monde doit visiter en Europe. Et là, il y a des Européens. Si vous avez un livre, vous avez un livre européen. Donc, vous avez une caisse sociale qui a été en train de cotiser quelque chose vis-à-vis. Il y a ma camion sur Onza, ma pèse qui est 21h. Tout le monde, collier à Souka avant le Sambo, il y a Souka. Donc, le Sambo à Souka est à 23h.
pour na alimentation des énergies oyo to conserver ki na mukolo mobimba esengeli to zala na pomme ya fleur rose en plusieurs couleurs topé 5 différents pour ya ba fleur rose oyo ezana 5 couleurs pour na appel d'assistance ya moli mama koko nzinga to lobi chiffre 5 azali force la pénétration, chiffre 4, clé d'ouverture, il y a un parcours. Donc, pour nous, nous avons dit que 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 nous avons parce que moi, je suis là, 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 je suis mais on a présenté un mot pour nous prouver que tout le monde a un pouvoir divin. Il y a un zambien pour nous tuer dans la ville pour nous bénir dans notre union sur ce cas d'Ali. Au balobagé, tu te poses la même diapason, même parole. C'est que, bah, ma passe à nous sous bazou, kangaï, ou à Nalobi, n'a combo un zambien pour nous tuer dans la ville, tu recoutes un dengue, le baïman gongé, le baïman voulu, ce qui m'a été à la cagibiso 16 000 personnes. Pour nous, nous avons eu un bon zambé, nous avons eu un bon zambé, 23 000 personnes, pour nous, la responsabilité au Kengela, étendue dans l'Afrique, de façon à contrôler, bon, mais nous avons eu tout ça, ce que le programme de nous a servi, le peuple est voilà, je suis là, je suis là, Congo est bon, Afrique est bon, mais nous avons eu un responsable. Il y a Kobongawana par rapport ya voix na biso nde mokili ezo zela pona topesa bango programme yango siko mvulu sikimbanga lati nzoto na biso aye na programme ya sika oyo ekozala exécuté na tout étendue de la terre iloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba pona mokili mobimba Kimbangu na mbanza ngungu kubakangila moko ye malu ngakaluze ijaka kokuna kuna mbanza ngungu kubakangila moko ye malu ngakaluze ijaka ko Kimbangu na mbanza ngungu kubakangila moko ye malu ngakaluze ijaka kokuna kuna mbanza ngungu kubakangila moko ye malu Makaluze ija kako mululendo lendo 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 mululendo kimbangu kakwisila mululendo mululendo lendo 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 mululendo kimbangu kakwisila Kimbangu na mbanza ngungu wezika bakanga kie maboko na makolo bisoto wanganesi kango Kimbangu na mbanza ngungu esika bakanga kie maboko na makolo bisoto wangane sika ngo na lolendo na lolendo lendo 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 na lolendo kimbangu akozunga na lolendo na lolendo lendo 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 na lolendo kimbangu akozunga Kipavita na mbanza kongo esika batumba kie na mwana na mukongo bisoto wangane sika ngo Kipavita na mbanza kongo esika batumba kie na mwana na mukongo bisoto wangane sika ngo na lolendo na lolendo lendo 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 na lolendo kipavita kozunga na lolendo na lolendo lendo lendo Kimbavita kozunga Abilanga toyelelo yo na kombwa nzamba bakoko toko kombola mboka na kombwa nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombwa nzamba bakoko toko kombola mboka na kombwa nzamba bakoko bilenge toyelelo yo na kombwa mvuluzi kimbangu Toko kombola mboka na komwa nzamba bakoko Lilenge toye lelo yo na kombo ya olenkumu Toko kombola mboka na komwa nzamba bakoko Ba mesaje
ba yele lo yo na komba mama gotima. Toko kombo lamboka na komba nzamba bakoko. Bilengeto yele lo yo na komba mvidi mukulu. Toko kombo lamboka na komba nzamba bakoko. Bakongwa ba yele lo yo na kombo ya mama wanzile. Toko kombo lamboka na komba nzamba bakoko. Bilengeto yele lo yo na komba nzamba bakoko. Toko kombo lamboka na komba nzamba bakoko. Ba message ba yele lo yo na kombo ya mama nzinga. Toko kombo lamboka na komba nzamba bakoko. Bilengeto yele lo yo na komba nzamba bakoko. Toko kombo lamboka na komba nzamba bakoko. Bakongwa ba yele lo yo na komba mama koko nzinga. Toko kombo lamboka na komba nzamba bakoko. Bilengeto yele lo yo na kombo ya maweja. Toko kombo lamboka na komba nzamba bakoko. Yemba kumisa Zambe ya bakoko ya Kongo ya bayindo pungu tulendo. Yemba kumisa Zambe ya bakoko ya bayindo banso pungu tulendo. Yemba kumisa Zambe ya bakoko ya bayindo banso pungu tulendo. Lilo banzambe Lilo banzambe Bomo ibwa seko ya bakoko etikala sebongo. Yemba kumisa Zambe ya bakoko ya bayindo banso pungu tulendo. Akonga mongalie Zambe ya bakoko ya bayindo banso pungu tulendo. Bakoko na biso bayeba kinzambe. Bayeba kinzambe na minoko nyoso. Na bakongo babengi ye Zambe ya pungu. Na baluba babengi ye mvidele mukulu. Na batetela babengi onyashongo. Liloba ya Nzambe weto bomoi ya seko. Emba kumisa Zambe ya bakoko ya bayindo baso pungu tulendo. Hakonga mongalie Zambe ya bakoko ya bayindo baso pungu tulendo. Ivulule numala shuma shangu shima yami. Kafunga kami kimbangu ningi kukula yami. Kimbangu walingile aze itela yanshi. Yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami. Mala mvulule tila minatami mala. Mala mvulule wayo tila minatami mala. Mala mvulule tila minatami mala. Mala mvulule wayo tila minatami mala. Ivulule numala kimbangu ningi kukula yami. Mama nzinga walingile mama kimba vita ningi kukula yami. Mama koko nzinga walingile mama mafuta ngovile koka makeke. Mama gotima walingile mama nyamega ningi kukula yami. Mala mvulule tila mnatami mala. Mala mvulule wayo tila mnatami mala. Mala mvulule tila mnatami mala. Mala mvulule wayo tila mnatami mala. Aila tila mwila ngovile koka makeke. Kimbangu walingile mama koko nzinga ningi kukula yami. Kimbangu walingile kongo ngovile koka makeke. Mama mafuta walingile mama nyamega ningi kukula yami. Mala mvulule tila mnatami mala. Mala mvulule wayo tila mnatami mala. Mala mvulule tila mnatami mala. Mala mvulule wayo tila mnatami mala. Donc pona mkula lelo totombeli bakoko banso. Mteke elamu na kombo ya nzakomba elongona mama koko nzinga angengisa. Bola mwebo moto ya moko na moko katinabiso pambate bangunde baebi. Mobimba na biso baebi mabena malamu ya bomoto. Oyo nzambe pungutule nza maza velela ayingelaki na nguna katinanga na yo. Lokwa pona kibiso na eleko ya lelo. Elingo loba geete mobimba na ele atu ndoto na biso pona toko kusamokano ya bilaka ya pasi nyoso bakoko na biso ba mwona kiti na nguna bazali kubenga biso bana nsilulu. Mokano na bino yuko kisama. Na manaka nyoso bubongisa kipona biso batu ya lelo.
Donc, vous avez un biso, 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 vous biso, vous avez un biso, vous avez un biso, vous biso, vous avez un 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 biso, vous avez elongo biso, vous avez un biso, vous etika la sebo ngo bongo la meso mwene pona mokili mobimba lilo ba nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba pona mokili mobimba totondo pona mama koko nzinga totondo pona nzakomba elongo na bakoko ba biso totondo pona biso batu ya lelo totondo pona bae oba koyinge la sima na biso totondo pona likundi ya elonga oto bengi mvuluzi kimbangu pona mukolo lelo tosukisi bongo matondo na bakoko banso totombeli bino pokwa elamu na kombo ya nzakomba elongo na mama koko nzinga pe nteke elamu 3e edition ya kokanisa mulimo na nguya oyo azali na mambi matali bolamu ya bomoto na biso tina yango esengeli tobela kombo na ye chaque mukolo ya mitano pona to beneficiaka bolamu ya ba makoki nyonso oyo yazali na yango pona kongengisa kitoko ya bomoto na yo kongengisa bolamu ya bomoto na yo kongengisa bomo inayo na ngai pona tozala bato ya solo lolenge ya bato nyonso etika la sebongo bongo la meso mwene pona mukola lelo tosuki wana nzakomba azwa lokumu elongo na mama koko nzinga pe bakoko banso o bakanisaki biso batu ya lelo na kombo na bango pe na kombo na biso batu ya lelo etika la sebongo pona mokili mobimba.